Vous avez vu ça? Oui, ouais. Ok, quoi. Ngai papa Bolokoloko Adrien, papa ya mwana Eriki Bolokoloko, pardon, Bolokoloko Eriki, oyo akupaki na le 25 février na marche oyo esalemaki. Yango totelemi awa elongo na bandeko oyo botindaki, pe nazali kolanse message na bandeko oyo bakosanga na mawa ya kosunga ngai pote tosala tombo ya mwana. Pe message mosusu na bandeko oyo bakosepela oyo bazali na motema ya pembe ya kosunga ngai mpona makoki na ngai ezali lisusu te. Nasengi kaka te ndeko oyo akozala na motema malamu ayeba kosunga ngai pote nayeba kobikela na libota na ngai. Makoki nyonso oyo nazalaki na yango tu esili na matanga. Mikolo oyo nazali lisusu na mosala te. Lelikia na ngai kaka ezali epai na bino bo bokozala na mposa ya kosunga ngai. Napesi merci na bandeko nyonso. Vous avez vu ça? Oui, ouais. Ok, quoi. Ngai papa Bolokoloko Adrien, papa ya mwana Eriki Bolokoloko, pardon, Bolokoloko Eriki, oyo akupaki na le 25 février na marche oyo esalemaki. Yango totelemi awa elongo na bandeko oyo botindaki, pe nazali kolanse message na bandeko oyo
bakosala na mawa ya kosunga ngai po te tosala tombo ya mwana. Pe message mosusu na bandeko oyo bakosepela oyo bazali na motema ya pembe ya kosunga ngai mpo na makoki na ngai ezali lisusu te. Nasengi kaka te ndeko oyo akozala na motema malamu ayeba kosunga ngai mpo ngai bakobikela na libota na ngai. Makoki nyonso oyo nazalaki na yango tu esili na matanga. Mikolo oyo nazali lisusu na mosala te. Lelikia na ngai kaka ezali pai na bino bo bokozala na posa ya kosunga ngai. Napesi merci na bandeko nyonso.